Papa na kombo na Yesu Masia, atopeso merci. Kaka ndengo lobi na makomi na makamno subo changa liboso. Yango to tiki programme na maboko na yo, tiko kwa accompagner biso de début jusqu'à la fin. Nyonso ezo kumiso de za musika na kombo na Yesu Masia. Kombo ne kumisama. Merci pour la réussite pe succès pe présence na yo na kati ya déroulement ya réunion oyo. Sortie officielle oyo. Topeso merci pe to kumisi kombo na yo. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Babota kate bakomi kobota na bolingo na yo Yesu tolingi tomona na mboka Kongo biso tolingi tomona tolingi tomona na mboka Kongo tolingi tomona na pokwa lelo yo papa tolingi tomona na mboka Kongo yawe tolingi tomona na mboka Kongo. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons ainsi adoré. Betela Yesu maboko tovandi na kombo na Yesu Masia. 3. Congo, Christ au centre. Congo, c'est 3. L'indépendance spirituelle. Congo, c'est 3. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Kombo ya évangéliste David Mutombo, nazali coordonnateur et initiateur et fondation c'est 3. En cycle Congo, Christ au centre. Kakandenge bomoni, nazali accompagné nanga mokote nazana équipe mobimba. Tosangani awa na compte ya sortie officielle ya plateforme na biso ozali bongo fondation C3 Congo Christ au centre. Merci beaucoup pour la question wana. Kombo ya fondation na biso bengami na C3 parce que ezali 3 lettres bazawana ba semisatu. C'est à liboso ngolo ba Congo ya mibale Christ ya misatu centre. Na général to bengango na mukuse pe na lombangu Congo Christ au centre. Pourquoi? Parce que sokotali na Jean 15 dans le verset 5 kuna makome lobi Jésus loba sans moi vous ne pouvez rien faire. Tellement ezali fondation moko ezali chrétienne tant que serviteur de Dieu et sengala ki kaka to kotisa kombo ya moto apesa ki biso likanisi yango to tiango Congo Christ au centre. Sotali na pisome 60 na verset 14 kuna makome lobi avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Na Congo tozali na posa to sala exploit. Tozali na posa to réussir mais avec qui yango biso to mona ki kete na makasa bunzoto la biso moko to kokate esengeli pote Yesu akota na makambo en fait que to relever ba défi na kati ya mboka oyo na kati na nzela na fondation wanisi ya fondation oyo esalemaki bongo le 17 mai 2021 na kenaki ba prière mo ya action de grâce na Kimwenza na kutanaki na Nzambe alobaki na ngai nasalela arche oyo tobengi fondation c'est toi ezali likansi wuti pa moto mokili te ezali likansi oyo wuti epa ya Nzambe oyo apesi biso responsabilité na ye tozwa mokumba ya kozwa peuple na ye ya Congo tokosa bango na kati ya arche oyo tobengi fondation c'est toi. Fondation na biso toza na 3 objectifs à suivre. Objectif à liboso ezali pona ko s'occuper na bana. Pourquoi na bana? Parce que sotali na Matthieu 5. Matthieu 18 na verset nango 5 Yesu alobi botika bana mike baya epananga. Et puis na scène nango alobi oya bengani mwana muke abengani pe ngai Yesu Masia. Yango moni alobaki na biso to soutenir bana, to s'occuper na bana. To ça l'effort ya ko talisa bana nzela Nzambe. Yango moni to tiango ne touchez pas aux enfants. Parce que papa nanga le loso tali na mboka la plupart à bana baza exploité, baza délaissé, baza orphelin, bazo vivre na ba passe na ba difficulté. Yango Nzambe alobaki na biso te
tokende bongo na likansi apesi biso tokadre bana oyo babwaki oyo bafazer oyo bazonyokola yango moni na bokaza boye tozoprofite kopesa message na bato bazoexploite bana bafa soldat mwana kokoma mfa soldat te tozali contre bato ya ndenge wana tozali contre baparent oyo bazodivorce na bapaster oyo bazoprofetize baprofesia mabe mpo na bana bakoma bafazer tozali contre bato nyonso ole mwana akende classe bazotinda mwana koma koteka akende kosala mimbungu donc tozali contre motu nyonso azoexploite mwana azokoeskoke bana bazoyiba bana bazoteka bana ezosala malamu te yango moni premier objectif tellement tozali na 3 objectifs objectif ya liboso ezali kokende kosokipe na bana ne touchez pas aux enfants donc tozolite contre bacrimi nyonso oyo ezosalema na niveau ya enfance mpe na bana nyonso en général na Congo mpe na mokili mopendre na mutuna wana nalobaki bien tozali na 3 objectifs à suivre ya liboso ezali ne touchez pas aux enfants yango na uto lebela mpo na bana ya mibale ezali encadrement des jeunes donc nous sommes une fondation qui a pris en main aussi l'encadrement de la jeunesse. En tant que jeunes, nous devons soutenir aussi nos jeunes. Parce que la plupart des erreurs dans nos jeunes aussi, c'est manque de responsabilité d'encadrement. Donc, les jeunes n'ont pas so tali bien, baza encadré. So kuta na jeune fille moko yeso kete, azo kizemi oyo pour muto encadrer nga azala kite. Nanda kuna biso baza ko zo ta ko pesa nga ba conseil te. Eza mukuma ba parents, la plupart ba parents na biso bazo suta ko cadrer bana te, ko pesa bana ba conseil te. Makambo komi kaka musala akokene tonga zongi pokwa atuna kite bana balata kinini balaki nini batambola kande nini bana bavana ndako yango moni bana ebele baza victime na makambo ebele yango biso en tant que fondation objectif na biso mibale ezali koleka bongo na kokene ko cadrer ba jeune en fait que ba jeune bazala babeba te bazala détruite na ba makambo ebele oyo eza na kata mokilo c'est-à-dire tozali wana mpona ko encadrer ba jeune ko former ba jeune nyonso oyo baza délaissé biso fondation toza mpona ko récupérer bango o ba perdre espoir fondation eza wana mpona ko redonner bango espoir ko encadrer bango na makambo nyonso ya bavi na bango tokoya wana mais dernier objectif na biso ezali oyo tobengi assistance sociale eza bongo kokende ko visiter bandeko ndenge na ndenge oyo bazokutana makama donc moto akoki kokufela take fondation tokokende kotala ye tokokende mpe na hôpital tokokende mpe na prison tokokende mpe na cachot tokokende mpe kovisite bandeko oyo par exemple bato moko boye basala accident badindaki na mai bandeko moko boye baza borphelin bandeko moko boye baza na situation moko ya bien te biso take fondation na compte assistance sociale oyo ezali moko ya objectif na biso tokende ko visiter bango tokende kotala bango toza beaucoup plus sensible ya kokende kosala bato ba visite pourquoi parce que tant to vivre na société eza bato nyonso toza na bakapasité moko te toza ndenge moko te bible kuta elobi lela na baoyo bazolela sepela na baoyo bazosepela tant que chrétien en tant qu'évangéliste lorsque quelqu'un aza atteint na liwa aza atteint na maladie aza na cachot aza na prison aza na difficulté moko boye tokende ko visiter soki esenga besoin moko spirituel tokosambela mpo na ye soki mpe esenga besoin moko financière tokosala effort na kondima mpe na nzambe oyo apesi biso likanisi oyo tokoyede soki esenga besoin moko mpe matériel tokosala mpe effort ya koluka kopesa solution na likambo wana atake bana na nzambe elongo na nzambe oyo apesi biso likanisi oyo victoire ezali possible. En ce qui concerne likanisi ya fondation oyo likanisi wuta epa na nzambe nzambe apesa biso fondation oyo likanisi wuta pa na ye epi tozondimeleke na nyonso oyo tozosala tellement toza elongo na ye victoire ekoaccompagne biso. Bon, sortie officielle ya fondation oyo ebimi le 30 juin eza par hasard te eza date oyo nzambe alobana biso tobimisango. Pourquoi? Parce que premièrement ozokane tozoloba Congo Christ au centre, l'indépendance spirituelle. Congo Christ au centre, avec Dieu nous ferons des exploits.
C'est-à-dire, par rapport à sortie, il y a lelo, et ça lit premièrement parce que le date il y a indépendance. Mais indépendance, on doit et ça indépendance physique, belge, bakenda. Mais tout il y a un problème, il y a indépendance spirituelle. Donc pour la biso, lelo, et ça lit bongo sortie officielle, il y a Congo, na mikakatano nyonso ya mungu na satana. Et ça sortie officielle. Donc pas si nyonso. Bubola nyonso kozanga misala kolela tout ya peuple oyo souffrance nyonso oyo mboka oyo mona exploitation nango nyonso lelo e bimi na buyumbu eza journée oyo Congo e koti na terre promise ezui indépendance ya solo oyo yuti na lola oyo ba libérateur ba bimi na mboka pote bakango na mboka oyo en fait que makambo e changer mboka ke liboso mboka tongama yango tozolo ba Congo Christ centre toza fondation c'est-à-dire ngonga ya kosala fondation ya Congo ekoki pe tobandi yango lelo le 30 juin mokolo ya indépendance spirituelle ya mboka Congo. Date oyo eza date moko ekotika na mémoire ya bato nyonso ezaka par rapport ya indépendance oyo ba lumuma basoki te mais ezo coïncide pe na indépendance spirituelle oyo biso tozwi na kombo na Yesu Masiya na mboka Congo. Ba visite oyo tosi tosala tokena ko visiter une femme vivant avec handicap. Maman Pierrette Matumona, tokena ko tala ye, azali femme moko azo vivre avec handicap, totala ki ye na compte ya fondation o tozala ki nango, tomemela ki ye, alobaki pe ba doléance na ye, yango pe toyaki nango na media batu balanda ki pe visite wana. Tosuka ki wana te, tokena pe ko visiter ba enfants de la rue, o tobengi ba fazer, de tozoloba na ba objectif na biso à suivre, ne touchez pas aux enfants. Tokena yo côté la enfants de la rue. Bana o baza abandonné, baza délaissé. En fait, les leçons sont sorties officielles to lingi to salango na façon moko ezala reconnu partout na mokili mobimba. Mais bakso de to bandaki nde na uteloba, totala ki déjà une femme vivant avec handicap, tokena ki pe côté la o bengi ba chege, ba enfants de la rue na 7e rue, to sola ki na bango to bango baza batu o da to kadraka bango na kata fondation o to vandaka na bango to kadraka bango to sungaka bango na muke o to zaka nango take fondation to zana ba sortie pe o zoya à la prochaine occasion. O esengeli batu ba yeba ete fondation oyo tango tozolo ba Congo Christ au centre eza ya ba congolais nyonso. Yango mutu nyonso alanda biso azala congolais azala na mboka bapaya azala awa to baporte eza kofungama mpona koyamba yo. Omoni ba initiative boye eza ba initiative memaka mpe lipambo oyo na via motu. La plupart ba bénédiction oyo bato bazwa na Bible tomoni yango na Abraham eza kaka acte oyo ya koyamba. Abraham ayambaki ba ange za apambolaki bango. Okoki kozala oza na posa Nzambe avisite yo na likambo songolo likambo mbongo na likambo mosala na likambo ya mabota mais convertir pe na fondation et ko déclencher pe destina yo et ko sala ete Nzambe apesa yo oza posa motema no parce que sotali na Jean 34 à 35 makomé lobi aimez-vous les uns les autres. La première des choses qui nous a poussé d'avoir cette fondation c'est d'abord l'amour. Donc amour est sa première préoccupation. La raison pour laquelle je veux de l'ordre que Jésus a laissé à ses disciples c'est l'amour. Na bolingo mboka oyo esengo to se soutenir tokozela te mundela ya kostenir biso aya kostenir bandeko bana kasho aya kostenir bafazer aya kostenir donc biso na biso soki toza na bolingo so tolingani na muke tozwaka tokozwa ba solution tokosunga bandeko na biso ta mosusu kote eza e permettre te ke oya awa oya kostenir yango biso toza awa mpona koaccompagner mpe yo okoki koya koinvestir. En vrai dire, tout ça n'a pas ça à partenaire en tant que fondation. Ma partenaire baya ko investir tant que tu vas ça la sortie, tu vas tirer bango ba vidéo, tu vas tirer bango ba photo, baya ko investir parce que mission na biso ezali ko sunga bandeko oyo musu bazana ba village, bazana bilamba te. Bati musu bazana ba village, bazana bo pitote. Bati musu bazana ba village, batanga kate. Mais à travers fondation oyo tokoki kofongola l'école tokoki kofongola bopito tokoki kosunga mpe bandeko mosusu bazwa babiloko ya kolia bazwa biloko ya kolata yango
parole na biso ezali tozo lancer appel na batu nyonso oyo bakolanda biso kokanga motema te eza responsabilité na yo yo eza congolais lokola nga toza wana mpona koyeba biso ete ngongo ekoki osunga mpe bandeko na yo oyo baza na intérieur ya mboka oyo baza na kati ya mboka oyo baza na bakasho oyo baza na badifficulté oyo bazoluka misala oyo baza na kati ya chômage oyo baza na kati ya pauvreté bana bitike bamalade eza opportunité oyo epesameli yo en fait que nzambe apambola osu de plus en plus en fait que okende liboso en fait que osaisir mpe besoin oyo evandi kati na motema na yo donc porte eza kofungama ya koyamba mutu nyonso tu oyo alingi koya na contribution na ye ezala financière ezala matériel ezala moral mpe spirituel donc toza wana mpona koyamba mutu nyonso tu mpona koyoka mutu tu soki mpo oza na ide mosusu mpe koyokoya take fondation ya bacongolais toza wana mpona koyoka yo take congolais na kopesa biso ide bainvestissement na bino baide na bino finance na bino oyo ekosala ete fondation oyo ekende liboso esunga bato ebele eréalize baobjectif nango mpe barêve nango en fait que bandeko baza dans les besoins bazwa quelque chose bakome lobi nazalaka na hôpital ekotala nga te nazalaki na kasho nakotala nga te mais sengeli biso toyeba ete kasho na hôpital ti lelo ezokoexiste bato bazobela yesu alobi bulamu nyonso osali na ndeko osali mpe mpa na ngai yesu take chrétien take mwana nzambe take congolais mboka oyo yesu masiya esengeli tozala na bolingo bolingo ezali koprouve kodemontre kosala baaction kovisite kaka ndenge tolobaki alobi lela na baoyo bazolela lorsque moto aza na likamwa atake fondation toke kovisite ye nzambe akopambola yo yango objectif na biso eza ete bato oyo nzambe akotouche mitema baya koinvestir avec que objectif na biso ezala atteint. Bon, je pense que bandeko naza na bango nde nalobaki naza accompagné na bandeko mais nakopase micro yo moko oyoka bango fonction na bango bango moko bakoloba topesi bango micro. Merci beaucoup pour la parole. Ngai Papa Alida naza directeur administratif ya fondation Oyo C3. Yango to sepeli makasi ndenge fondation Oyo botami eza likanisi oyo utake pa nzambe nzambe apesi biso yango yango to sali yango mukolo ya lelo le 30 juin jour ya indépendance ya Congo. Eza pesi ko indépendance oyo nzambe azo libérer peuple na ye na mokili mobimba. Merci beaucoup. Kombola ngama bienvenue naza trésorier. Trésorier naza na posa bato basunga biso toza na posa lisungi fondation oyo tofongola ngo sika toza na posa totambusa ngo elongo na nzambe nzambe ya soutenir biso ekende liboso. Bonjour papa. Ok, merci. Kombola nga eza Sœur Gloire nazali secrétaire ya fondation Congo Christo Centre oyo eza na mokuse C3. En tout cas tozobeta sete mukie bato oyo bayebi baza koyengayenga nano na balabala. Il est temps, Bible lobi, il est temps que les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Et nous vraiment toza ko adorer tant tozo ban esprit na kati ya fondation totambola molimo nzambe. Parce que l'inspiration d'abord de la fondation est inspirée par Dieu lui-même. On est inspiré biso na fondation et en plus ate molimo na kati na biso pe abimisi biso ke to sala yango ezali kanise utek na mutute ezali kanise utek na nzambe. Oyo zo yenga non na balabala osana nous par-ci par-là oza pe na misolo oza kotelengana ekenda na baba ekenda par-ci par-là. Il est temps oyo ba ko inverser ango na mamba Christ oyo ba ko inverser ango ko sunga ba orphelin ko sunga ba veuve ko sunga ba homme veillard pour to kenda ko visiter ba homme de veillard to kenda par-ci par-là. Au koko na social ko soutenir batu en peu toza na poste ya batu oza na poste o s'adhérer na fondation espace eza ebele eza limité te tozo yamba porte eza ouverte toza ko yamba o oza pe na mutema ko sunga il est temps o eba na ko sunga la muki oza na parce que
eza na place bible ezoloba bi nayaki epa na bino nabetaki nasengaki ese bolatisaki nga ese boliesaki nga banani nde booliesa toliesa bato baza na balabala bana baorphelin tozoliesa bafazer tozoliesa bato bakomi deja baveya baoyeba te toza ndeni tolata nini na oza nde asuki deja il est temps biso oyo nzambe apesi biso makasi parce que bible ezoloba bino boza fort bo soutenir bao baza faible dans biso bato toza fort to soutenir bango financièrement to soutenir bango physiquement to soutenir bango matériellement et ça te limité kaka yela biso mbongo non tout ce que tu as comme oyo koyi kosunga balinga mosusu ya kolia ya komela ya kolata oyo koyi kosunga bato mosusu yaka nango ensemble topesa yaka nango so pesa ngi tokende kosala visite parce que y a des fois tonosala ba visite na baorphelinat tonosala visite na bahomme de veya ngi na tokende ensemble tosala visite na moke oza nango oyo mpe fondation eza nango tosangisi toke topesi ensemble présence na yo mpe oyo ozolandanga na télévision ezala bien yo mpe oza na mposa osadere yaka ezala bien soki moke na kokai kozala na oyo ya koloba yango wana fondation na biso chaise na biso toza awa bemeli numéro 3 bis numéro contact na biso ezali bongo plus 243 85 28 23 947 kaka ndenge mama secrétaire awuti koloba bato basadere na fondation oyo eza vision oyo nzambe apesi eza arche ntango ozoya na arche na misolo na yo yeba ata mvula ebeti ekundi bato mosusu ya misolo na bango yayo kokundama te parce que ekozala protégé na kasa ya arche ya nzambe donc eza façon ya kosécurize bamateriel na yo santé na yo vie na yo richesse na yo nyonso oza nango parce que eza vision ya nzambe nzambe azalaka kata vision na ye ntango ozwa na kata vision ya nzambe nzambe mpa bano pambola vision na yo mpe akobana osécurize babien na yo omoni ke okoresi na mokili elongo na nzambe mpo na rappel ya numéro plus 243 28 23 947 pour na contact obengi biso na numéro wana ou bien olandeli biso na page na YouTube na biso chaîne YouTube na biso yali Tonton David ABC olanda biso ou bien olandi biso pe na page Facebook na biso kaka na kombo na buto pesa bino nzambe apambola bino tomonani mbala ya nsima Congo Christocentre Congo Christocentre C3 Congo Christocentre C3 Congo Christocentre Congo Christocentre C3 l'indépendance spirituelle C3 avec Dieu nous ferons des exploits.